Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Omoni omoni mamono solo na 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 vraiment pena sérieux na club partout na monde nayebi ke bolanda bolanda émission oyo wata kabela nga mo ba 300 dollars nazwa ba bilamba azwa ba basket so wata ba journaliste baza 12 personnes apesa bango 300 dollars eza no impossible. Wana ken mpe alukaka beza alukaka to ozwi soki pigeon soki mbwa moko boye mikolo alobela Fally, taba moko alobela Fally boye. Ye nga nayebi eke azalaki mobali normal, makoma pede. Oh. Ya ndenge Nzambe asala omanga me na palo moko omikomisi paipai ti okoma safu. Ntango otya Fally na wata na professeur ya tous les musiciens, ya ndenge okompare nguma na Mutiopi, omona écart. Ya ndenge okompare nguma na Mutiopi. Tata kutu te akasali te. Wana kasi ye moto yango warrior alobi ke Alexis Wechi toloba mpo eza nyonso ezoleka na mboka mese Google. Alobi opose na baquestion wana orépondre yo. Omoni na Congo, hein? Bon, nalongoli Congo, naseka na Afrique. Ntango baotanga bamusicien oyo bayebi kolata te, hein? Fally na kati aza. Oh. Fally Ipupa aigle na parmi bamusicien na Afrique oyo bayebi kolata te, Fally aza. Oh. Après Fally ozwi Robino neti oti mosenzi mpena ko. Oh. Nayebi te to azalaka nganga, so azalaka marabu. Chantal ya Nzambe, mbote, bonsoir, bonjour. Ezo dépendre na heure oyo bokolanda biso. Ezanga ya bino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. Par rapport à gestion, on est là toujours. Là, je dis un grand merci à Montréal, Maslo Mambote, Balobi, image toujours tokos, image toujours claire. Sans oublier Balobi Mayende, la sublime maman Chantal Yende Pumbu. Motema Batuya, Papa Joseph Kanda Peti, Nabo Sanité, le lion de la tribu de Jida. Ah, Charles Pumbu, le jeune millionnaire, hein, Ozoyo Kanate, Ozoyo Kanate, Nabo Sanité, lisusu DJ Overdose. Merdi Caroline de Mayende, bébé la joie de Mayende, champion Rodrigue Ibanda, Mobala Batuya Mamina, pourquoi pas Balobi DJ Overdose, Charles de Gaulle, on est là toujours. Comme je dis toujours, l'actualité nous oblige à faire des analyses. Yango tozalaka zalaka déjà. Awa, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Parce que toza toujours na mois ya ba fête janvier, ti le 31 de ba bonne année. Et si la meilleure vœu à tout le monde. Sinon, to s'abonner massivement, to liker, to commenter, to partager. Chantal Yanzambe TV, Chantal Yanzambe TV, mboka monsieur Google par rapport à gestion toujours tokokoba kaka tozokolala tokolamuka kaka makambo ekobimaka makambo ekobimaka makambo ezobimaka kaka lelo nasepeli lisusu nayambela bino lisusu invité na ngai ya lelo avant na présentele bino mbote avant na présentele bino bolanda tomeka mpe kosolola na ye nanu toyoki badire bimi makambo ezobima lisusu sur Héritier Wata to Torino ya tembe ba menace ba nini on a préféré qui vraiment tosola na ye tobeta nanu lisolo nanu par rapport à gestion eloba nango ye moko. Montréal, si tu es même langage avec moi, ndenge kaka tosalaka par rapport à gestion ade banzombe ya Bandal. Ouais, en tout cas pena merci, esalinga bien, esalinga plaisir. Oyaminga lisusu Adebayor Nzambe ya Bandal, le diable king vampire mutumabe ciel contre tout, il s'appelle en français la romantique du berceuse. Parce qu'il a vous servi comme vous le méritez, donner ça compter, m'a travaillé sans chercher des repos, parce que tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Hein, tu te tues, tu as tort, donner le wifi oui. Hein, si c'est wifi ou de nuise, ba pesa ko ba pour éviter bata mwana ndako na ye. Adebayor. Kobanga na hotel, na finga na hotel, ça no calme. Hein, mais non pesa ka message. Mais bato ya théâtre na remarqué bo triquer nga makasi. Bato ya théâtre bato sala maboke mamuli vilemba na posala nga bo triquer nga poani. Mamuli vilemba yaza mama ya ba star, mama ya mibali mais olukanga. Hein, motema motema ya Kabila Che Guevara. Pona ka beko, hein. China Rambo. China Rambo. Na bia moi ça peut mamuli vilemba olukanga mais bato ya théâtre bazo mokili ya mystique. Solo wana. Oui. Bino bino bolia déjà bien voyageaka. Soki ekomi temps ya mutu, soki bolula po ani. Ba mitema mabe, mutema mutema ko, c'est pas bien. Tata bakala de bakuta na mama ni mama te. Si yo ndeko nanga mwasi nga na bando na mona na mona ba film na mona makambo. Mais na pese mbote mamuli vilembe, motema Kabila Che Guevara rais. Na yebi ke omona nonga kaka, match ya bien. Voilà Nzambe ya kara. Kolo Kara, donc China Rambo. Adebayor Nzambe ya banda tokota kaka boni non santé nalingaka na banda nanu na santé boni corps boni évolution nyonso makambo nyonso eke bien. Ouais, par rapport à gestion santé mpenza kitoko makasi na ngolu ya Nzambe. Taka Nzambe aobatela, Nzambe aoprotéger par rapport à gestion. Ni alobaka na lisese soso mayele aliaka pembe na ndako ke baso olia mosika na soso baola so na molie mpe masusu omi fazer, ce n'est pas bien. Par rapport à gestion, Adebayo Nzambe abandi nazali yo pose nga ba question ya bien, nga naza sur place on répondre otalaka yo mwasi ya pembe par rapport à gestion. Par rapport à gestion, Adeba Nzamba Bandal, Tozana ye, vraiment, là, j'en profite de saluer Maître Zara Kabangu, Zarman Champlain, Grâce, Elvis Baye Bate Balobi, Djogo de Djogo, ma chéra. On est là toujours, sans oublier le docteur Dieu merci beaucoup. Papa na Prince Arthur. Adeba Nzamba Bandal, par rapport à gestion, Tolali Tolamuki, YouTube, Makambo. Makambu, makambu, makambu sur Totorino ya Tembe, tomoni sortie médiatique ya Fifi Siwa et créé moi polémique na Ken Piana par rapport à badire à Fifi Siwa lobaki Ken Piana pe ayo ko la droit de réponse à lobi que Wata nde mutaluka ye ya luka Wata te, et en plus de cela Wata pesa bango mbongo $300 bakabola 12 personnes. Mbora monsieur Google par rapport à gestion à débat. Allez-y. Nabi omoni Wata moto na tembe professeur à tous les missions maboko pete lokola loso ya AA. Oyo nga nabengaki mikolo, nabengi mikolo AC, nabengi arbitre. Pour arbitre jamais tu as carton mais yeni moto apesa ba carton. Omoni ba Ken Piana baza bengra. Oh. On comprend. Omoni bato mosusu na vie. Bato mosusu na vie kolinga te osalisa bango. Pour so osalisi ozalaka toujours ki ingratitude. Siko ki ingratitude na vie futaka te. Tant moto opesa il faut qu'on reconnaître. Neti ngai Adebayo Nzamba Bandal Wata kabelanga ba 300 wana nga moko. Pe omoni mamono sono na vraiment pena sérieux na club partout na monde nabi ki bolanda bolanda émission oyo. Wata kabelanga mo ba 300 wana zo ba bilamba zo ba basket. So Wata ba journaliste ba za 12 personnes pesa bango $300 eza non impossible. Wana Ken Piana aluka beza aluka to aluka visibilité. Pe Ken Piana bi on nga fungola munoko ne ya solo ya salité wana po abro moni Ken Piana po yemo abrosser munoko, il faut pas rappeler Ken Piana. Comment c'est possible yo mo la muki na tongo po onika mino, mais il faut pas rappeler Ken Piana ke brosser te yo grand ka yo mukolo bongo. Ken Piana a gardé bandi. On apprend pour par rapport à gestion ngai mo wata komela nga ototanga message. On apprend wata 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 kuta a bien. Un garçon ba tu bien comprendre po wata en tout cas bien présent alimbisa nga nga saka musala ngai yo o manqué wata no gazé mabe aussi soki pigeon soki mbwa mo bo mikolo alobela Fally taba mo alobela Fally boye imbécile mo alobela Fally boye avant na sa avant na changa ye nga na bieke azaki mobali normal makoma pédé. Oh. Ya ndenge Nzambe asala omanga me na parle mo omikomisi paipai ti okoma safu c'est que okosa conscience comment yo Nzambe asala mobali mais omultiplier mbala moko okomi no pédé. Ba corriger Nzambe. Bakomisi Nzambe lokola camarade na bango ndenge Nzambe masala na bango ndenge atanga na Nzambe. On comprend Nzambe mpe aoka ba ironie, hein. On comprend aoka ba ironie obi ironie eza na français obi nalinga azo elekisi nini Sini. Motema pasi s'appelle en français ironie, motema pasi, ironie na français. Na français ironie, na lingala motema pasi. Babengaka yango na français ironie. Po oko modifier mpe mokie c'est soucier par rapport à gestion. Par rapport à gestion. Ngai naobendaka na orattrape ti jeune garçon wana oyo apede wana alobela Fally amwana Bandali ovanda na tianga et pourtant ngano tosolaka bien. Oh. Tosolaka bien mpe Fally mpe omoni ebele ndeko nanga mwasi tosola nao bien. Sola bien par rapport à gestion tokende nango bien. Omoni mosala oyo tosala oyo bato ebele bakomprenaka te. Ntango yo alobela musicien, musicien na il faut ayeba yo mpe il faut aconsidérer yo ke osala mosala mpa na nga mpo ebele bamosala mosala basentiment neti ye alobela Fally mpo naoki ya beko namona bani babi kutu Fally kutu ayebi ye kutu te mais Ye alobi aza warrior, aza warrior. Kasi yango wata par rapport à gestion ke mais azala ne bien, azala ne bien po so bakangi ye azanga moto abimisa ye. Alobi asali kaka droit de réponse par rapport ya Ndeko na biso mpe Dadi Mola alekaki, alobaki, afingi Fally, alobi Fally aza lokola Kagame, atangaki tangaki mwa bacritère mwa ebele oyo Fally aza yango. Ye mpe ayaki kosala droit de réponse, ye mpe afingi Wata te. Alobi bien ke Wata afandaka na ndako ya deux chambres salon, ndako wana afandaka ezalaka ya ye te. Abi Wata aza musicien ya mokie. Omoni, ntango otya Fally na Wata na professeur ya tous les musiciens, eya ndenge okompare nguma na mutiopi. Omoni écart, eya ndenge okompare nguma na mutiopi. Ntango otya Fally na Wata, neti okompare nguma na mutiopi. So Wata lokola nguma, Fally lokola mutiopi. Wata wamele facilement, adundi ye. Oyebwa nini na omoni na qualité ya musique, Wata aleki na Fally na oyemba. Omoni, Wata aleki Fally na belle voix, Wata aleki Fally na oyemba, Wata aleki Fally na olata, Wata aleki Fally na esprit. Babi ayebi olata kutu te, akasali te. Wana. Kasi ye moto yango warrior alobi ke Alexi Wechi, toloba mpo eza nyonso ezoleka na mboka, mese Google. Alobi opose nga baquestion, nga na orépondre yo. Omoni, na Congo, eh? Bon, nalongoli Congo, naseka na Afrique. Ntango baotanga bamusicien oyo bayebi kolata te, eh? Fally na kati aza. Oh. Fally Ipupa aigle na parmi bamusicien na Afrique oyo bayebi kolata te, Fally aza. Oh. Après Fally, ozwi Robino neti oti mosenzi mpena ko. Oh. Nayebi te, to azalaka nganga, so azalaka marabu, babiloko ya vert vert, misu pasi, ocomprendre. Wana Robino Mundibu. Na troisième musicien na bato oyo bolata te te, yo na géré bo mikolo tokebela géré. Wana yango bombi ye. Mais napesi yo mbote ya kati, napesi yo mbote ya géré. Mikolo namoni mpo na nga aswani, tokokende bien na géré. Yo tulongaka baquestion ya naza na nga. Kasi yango wana natuni yo: Wata yebi olata te, Wata afanda na ndako ya deux chambres salon, Wata aza musicien moke, Robino, Fabrigas baleke mpo bango baa na batube. Donc efaka azela nanu azala na miziki yango alingaka atondisa stade yango, stade esalaki piaka. Nabi Wata naza bongo, aza bapale nono ebele oyo bato bayebi te. Wata asombi na mare na bango lopango na Bandal. Ntango Wata babetela Wenge Maison Mère, est ce que mpena tini Wata mpena avanda na jeb na diplomate, mpena Wata akosanga bapale po Wata aoto supa ye mona matete kuna na vena bafabrikas mpe palongo suka na palais babeta ngo étage oyo. Ngai moto napesi ye mbote, chauffeur ya professeur ya tous les mystères ya ngoma, ya ngoma mpena toujours kati chombo chombo ya ngoma twai ntina Limete, pardon, na matete ngo na palais oyo Wata asombaki oma mpena palais mo bijou. Biloko mosusu oyo eza TV, moni babienfait mosusu na TV, mutu ako bango boye te. Balobaka oyo Kofi aa na mbongo koleka tous les musiciens nde toyokaka. Mais attention, Wera aza libanga, Wera patron, JB mpe aza patron, mais par rapport à gestion eza bavie privée na bango. Mais ngai nayebi ke Wera patron. Mais omoni, basila kosala erreur wana ke oyo Wata avanda na ndako ya deux chambres salon, même pas. Soki okotisa pala bato, omona parking ya mituka nde ebele mpe blaki te po wana palais, comprendre yango mpena palais oma mpe so mpena okosi parking, oyoki na misu mpasi. Sikoyo bamisie kutu ya Wata baa non stable, bana bacar, bavivre bien. So ye mo président na biso Wata, est ce que Wata akoza mpena ndako ya deux chambres? Ouais, par rapport à gestion, bamisie ya Wata bazalaka stable. Sikoyo ke nayoka ke o par rapport à gestion ke Wata afutilaka ndako ya deux chambres salon, seke bakokosa conscience. Oh. Neti mama Nomi ayebi yango, mama Dubai, par rapport à gestion, mokonzi wa mama mwasi ya short, par rapport à gestion torattrape yango. Mais nayebi ke Nomi, mama Dubai, par rapport à gestion, mais posinga baquestion te. Yango wana nazopose, ozokoka lokola yo te, yo nde ozokoka pa kodémarrer Alexi Wechi te, ozokoka ngo te. Ya debe eza nini? Nga oyebi ntango yo yaka, oyaka mpenza na vivacité. Ye ndire bwaka bamaster to nini? Te, nabi aza master na nga te, aza jeune garçon, tomonanaka na Bandali. Mais naza clair, ye azalaki mobali normal, makoma pédé. Oh. So ngai bapédé, ngai na bango connexion moko mo esimba eza te, mpo ngai alingaka basi mingi femme. Nzambe, ta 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 Nzambe ndenge akela basi, tani tani Nzambe asali mpo mwasi afleur, mwasi fo kotia ye na place na ye oyo bwana pesi wana. Bientôt baokanga ye. Oh. So omoni, le jour baokanga ye, ye ndo ayeba. Mpo azanga moto abimisi na kasa kasho, azanga moto asala intervention. Aza Fally, aza Wario, Fally abimisa ye. Fally ayebi ye te, aza simple fan club, amoni aza simple fan club ya Fally. Fally ayebi ye te, aza simple fan. Yo nabi ya koma yo olobela musicien, mais musicien ayebi yo te. Mpo Dadi Mola soit aleki na émission, aofinga be aodekone, azala na wata. Mais héritier atindaka biso te mpo toleka émission mpo tofingaka bato, même pas. Mpo nga so ofingi wata, yo omoni wata okomela nga nde ba dossier ekofinga te, mais sikoyo kanda te meleki omonaki ye mo après okomprendre makambo te, fo okende bango na bongo. Ngai naosaka mosala, nga so moto amanke wata se kotouche nga. Mpo ngai esprit na ngai, moral na ngai, naoconsidere kaka wata professeur à tous les missions moto na te, mais plus que biki rouge AC. Po toza terrain milangi, on prend keba na botia mabende fo olata botina bien. Soki ati botina kopa po mama bende mosusu mpe nango léger. Omona oli bende mais ya pepele est faible. Par rapport à gestion. Hein, par rapport à gestion à niveau ça va dal. Par rapport à gestion tokokende là, je salue Belinda Yaya balobi otali mwasi okumisi Nzambe. Mama Bibi de prix na Lyon, hein, pourquoi pas maître Christian Bassansi, mon avocat de sursure, hein, ya non non Bassansi de prix Paris. Ala moi moi Simon son aboa qui était attendre mon sidika. Nzambe pela, hein, auta pela likolo, nzambe kiti, nzambe porter la plainte. Mina linga ko mingi, je t'aime, je t'adore, je te précieuse Belinda. Noko yaya. Précieuse. Adebayo Nzamba ba. Ya linga bongo. Belinda yaya, oki bien. Oki plaisir. Tala telemelenga, est-ce que yoko bwaka nga te komona? Yoko bwaka nga te komona. Voilà, tokokoba kaka tolandaki mopa mokonzi alobi ana posa bakoko. Ana posa bakoko, mais tomoni pe sous sortie médiatique ya Manike alobi azala maloba oyo Babi ayebisaka ye avant kufa. Prince Babi akende pa Kofi, Kofi abenga na ye. Or que Prince Babi aza pe koko ya Kofi, po Babi abete pa Kofi. Bon, pour la question wana, ngane na yoka babi ke Babi akutu wa mwana ke batrika ye par rapport à gestion ya soki bomo les gars soki ya Vodacom sonné sonné. D'accord, best of the best abima 4e. Mais en tout cas ayebi koyemba jeune garçon mwana Babia vraiment place azali mwana Manike vraiment, en tout cas vraiment na flatter te ayebi koyemba mais batrika ye nde sikoyo c'est pas bien bongo faux. Sikoyo Kofi Olomide ye aza posa bakoko. Fally auta pe Kofi mais sikoyo Fally apesa Kofi bakoko pour Fally na orchestre na ye aya na musicien ya omoni Wata leki bango tout na 5e génération pour Wata un esprit ya Wera. Wera abimisi bana pe bana Wera babimisi bakoko. Tango mona ba fait egola bana Wera. Tango mona ba Shikito mwana koko. Malembe Fally ebimisa da bakoko soto mode be equaliser ba Kabuya ba Mbasi. Te omoni eza mutu mususu asala kombo ya ye moko aye na ona kati orchestre. Oh. Non, on peut donner exemple moko. Oh, Adebanza Babandal, fait egola mutu abimisaka ya wapi? Ferre te. Nga yoka ferre mutu abimisa moko. Bongo koma finga finga e. Sola. OK. Par exemple, oh, Adebanza Babandal, Fally mutu abimisaka te. Nga mona ya na makambo na nga déjà. Pour nga sala tête na beta penzo nzingi. Nga tous les comédiens qu'on a ebinga. Oyo ba sayi sayi be sobe ba pakalo, oyo bisika ke Adebanza Babandal so wana soda. Nga ba fait egola na beta deux fois clip générique, pe na ya na s'imposa. Na longue ba aigle na maman ba fait deux fois clip générique. Pe na porta un plus na teki maman face. Ya Jean Maboko li tu première classe na zawana. Oh faire mutu te. Faire sala komu na ndenge na ye, nga pe la sala komu na ndenge na nga. Ya na tibe equaliser. Aya na kesa Fally ada equaliser pour uta na kesa mususu. On prend ozui nani Kabuya. Ozui ba Kabuya. Ada na komu na ye, aye na na orchestre. Parce que ko sala na bi ko sala moni ko sala ba koko ke musicien mo boya betaka pa na yo ana kombo te opesi visibilité. Non, musicien mo auti dans le néant. On prend. Bon, aye na orchestre ma na kombo te wana si ba roi David. So so la toi ebi ya bona wera. Wera pesi ma pesi visibilité. So Fally Ipupa aigle mwana bandal, Fally eloko bomaka ye alingi ko pesa ba musicien na ye espace te ke ba teka face pour na nesi pour la visibilité. Pesa bango passe. Non tu comprends? Ozui Emani, Emani a pi ve nanga. Emani azaka pas JDT. Et pas JDT azaki chef d'orchestre. Pas azaki libre. Omona Emani beau garçon, mwana banda alataka bien, propriété. Bandaka Emani alongwa pa JDT, oma pa Fally, ti lelo alobisaka nga su te. Oh. Mpo nini? Emani ntango ozalaki pa JDT, otambola nanga pesi to libanda mabande ba parcours. Wow, wasko ba sewa Emani apa JDT. Tanga alongwaka pa JDT, akomaka pa Fally. Ayina nga mbala moko, alobisa, oh, alobisa nga su te. Ata moni nga na boîte kala. So nga nga nalinga bato bongo. Eh, nakeno wapi? So nalia pa bino somba marteau, omoni sai na nga panza yango, songo mitraille, zwa mpe na sai na nga porte yango plainte, zwa mpe na sai na nga tina na parquet, ozwi sai na ngo tina na prison. Sikoyo yo omi sikoyo pene ya sani, yo sikoyo okomi kodependre pa sani ndenge naza. Na vie il faut omiyeba oyo sa. Mais tokende na mwa moke, mais bakoko yango oyo Koffi azosenga eza kaka Fally te, abimisa bimisa mpe bana ebele. Pourquoi pas kaka bino nyonso botelemeli kaka Fally? Na quartier la te ezalaka kaka Fally te. Non, sikoyo Koffi na sasa olobela bongo mpo na bana tu oyo baleki pa Fally, moto wana chaleur makasi ya Fally na parmi bana oyo baleka na orchestre ya Koffi. Mpo neti oyo ozwi neti bamontana bakufa kala. Ozwi, ozwi, ozwi oyo babenga soki Tala nini? Akufa kala, ozwi soki soleil, babi na poto, akomo na poto, akomo oteka na restaurant. Babi na Akomo oteka na babi na poto soleil asukola basani. Bon, nayebi te toza ya solo. Soleil. So, yo moni Koffi, un mot Koffi a mutu pour déranger un peu. Ah, nga Koffi. Sam Tito pe bazar. Koffi, un mot pour Koffi a mutu, ya mo bavanda. Ah, mais comment ngai Koffi on bien na orchestre nga na sali ba Fally, ba Soleil, ba Montana, mais malgré tout Fally na chalet, mais so a pe na posa pe Fally, on peut apesi ba koko. So ba koko ngo po Fally apesi ba koko, po Fally na orchestre na aza ba musicien na ye. Pesa ba mission ne espace ba yebana. Pe ba mission Fally ba lekano émission na passe. Nous la que dimanche antenne bien digital bien qu'il fait quatre rien. Ba ngaka koliambe bobele, kobenda bebele mais okopesa musala te, okopesa vite. Okopesa le omoni ndaka opesa le meilleur, okopesa le meilleur te, ce que bongo c'est pas bien. Par rapport à gestion. Par rapport à gestion, tomoni pe bureau ya Fally et dit Badiata alobi ke bal mutu moko taleka susu alobela kombo ya Fally baboyi. Ah, wana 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 eza mambu ya orchestre na bango. Edi Badiata soki abiki o président bango Fally Aigle alobaki ke mutu moko te aleka na émission wana mambu ya orchestre na bango. Ngai oyambi nga po naza porte-parole privé ya Wata. Pour nga tout na orchestre na naza privé. Toi n'avais pas fait rôle na porte-parole privé à faire. Nga naza porte-parole porte-parole na kati orchestre ya Wata te. Na kati orchestre ya Wata. La fait vert nyonso oke omona no Wata. OK, oui, on a parlé. Puis avant il pas na ndako fona bengi na téléphone pe prince na parler de ba kota parler. Pour Wata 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 aza parent aza responsable aza logique. Bato buleti po bato ebele ba mosa be grave. O Wata zaka voyou, Wata zaka bani aza libo mutu esala la bête mais so fait na ye ko ke Wata mayele a sage peut accompagner mutu facilement mais alinga mbite. Wata soki wa bien o gérer vraiment bien. So sa mbangu yondo oyeba yondo oyeba. Par rapport à gestion, tokoko baraka Adebayor Nzambe ya Bandale quoi. Donc août 1 déjà stade de martyr, ba stratégie nini, ba stratégie nini Wata za nango po ba bi ana tube te, ana na musique ya koyemba eza te mais azo affronter ka stade. Na bi est-ce que pena na mboka o pena Wata pena aoza pena musique oyemba te. Mutu abandi succès depuis de, depuis 2002, depuis pas Wera Wata sala ka succès depuis 2002 Wata ka na succès. Alors tu comprends? Par rapport à gestion moni Wata sindi alongwa pa Wera asala mambu na ye aka na succès. Ti par rapport neti ba Robino, ba Romatanga, ba Nzete, ba Yamado, ti lelo betaka mais Wata na sali générique moya bongo te. Moi si obi ba question musu no ambo tuna ba tupesa tuna kanda. Kanda te to sola bien. Na bineti Robino Mundibu. Robino, il y a un animateur, Robino est un chanteur. Mais Robino a mis comme ça animateur. C'est pas bien. Pour faire goal, faire goal, ça qui polyvalent. Faire goal à Yembaka, à Bouakaka. So Robino Mundibu yo a chanteur mais au animateur. Il mange Yemba wana so nini olongolango. Papa oyo aza responsable na mwasi na bana na ye basukoli bake conseil par exemple conseil ya Robino Mundibu pe ba chef surtout droit d'attente surtout $50. Soki bazala ebele mosusu bazalaka 3 na kati. Oh. Omoni Robino abeta pena conseil bon $50 bato bakota biso na kati bazalaka 3. Na musique nini? So mutu oyane kaka banda kotaki abina ne kaka ba générique, abina ne kaka ba générique, abina ne kaka ba générique. Non, olemba. Na bale ko bazwaka mi-temps. Omoni na bale bazwaka mi-temps. Na classe mpe bazwaka repos. Na wenze mpe bazwaka mpe yango repos mpo wenze mpe ekangamaka. So wata wata aza bilengi. Na biso comprendre. Wata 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 aza deta, wata aza bilengi. Tobenga yango na français Gigi no pata gris, Gigi no pata gras na français. Wata aza bilingue. Tobenga yango na français Gigi no pata gris, Gigi no pata gras. Na to comprendre. Ça s'appelle en français bilingue, bilingue wana. Yo ba goût wana benga yango bilingue. Ça s'appelle en français Gigi no pata gris, Gigi no pata gras. Par rapport à gestion. Wata na biso wata za mabe po partout otambola bafle ebeta. Pe na bi so saka constant banda 1000 ange 1000 demo bima ti sikoyo elongwa te ezaka na g fali aotobola nzembo ya sika aigle mwana bandali aotobola nzembo ya sika te wata azaka mabe ngomba wata ali kolo 1000 ange bizarre biso oyoki yango te ya nani Ferre nzambe na ngai bon na ndenge mabe te. Ferre Gola grand chanteur mais monaki lelo asila kala. Tosola kona bien, tolongola ba sentiment, ya mwasi pembe tolongola ba sentiment, tosola nango bien. Omoni nde toyeba mpena papa Hervé le padre Ferre Gola ya kala, Ferre so abwaki rumba, omwaki partout otambola, Ferre anobeta. Ferre sikoyo eloko eboma ye, Ferre aza na manque ya bureau. Mpe Ferre omoni Ferre oyo omoni oyo alobi alinga fo ezalaka ya bongo. Nayebi ndako bien ndako wana. Est-ce que pourquoi bato bakondanaka bureau ya Ferre? C'est que ye moko nde ayokaka te baconseiller baconseil ya bureau na ye. Mabisi. Mais na bien presque toutes les émissions nasalaka nalobaka mambo. Ferre bongisa bureau, Ferre sikoyo Ferre yango ba émission yango atalaka be atala osala yango na nko ou bien olinga olinga moto ato affaire branche a repasser yo bendeni po yoka kasi. Sikoyo oyokaka na zolo be oyokaka wapi? Bureau mpe kooloba eboso ya boyi na ye koyo. Mais mabe kasi te. Video moko ezocircule par rapport ya français alobaki. Nayebisi yo omoni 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 na Congo. Ntango otanga ntango otanga bamisie ya baillettré Ferre oza 4e. Ntango otanga bamisie ya baillettré Ferre oza 4e. Mpo osala vanti te omoni solo na ndenge bien ozwi mpena Fally mpo otie na gauche, ozwi mpena Wata professeur ya tous les otie na katikati, otie mpena Ferre mopanzi na droite, opesi opesi Fally opesi Fally kaye na biki, opesi Wata kaye na biki, opesi Ferre kaye na biki. Wata obisa bango bazoba. Wata avantage na ye alobaka na français kitoko, mais attention koloba français eza kozwa mayele te, po français eza yango langue. Po bato parler na français écrire kokani te. Bato ebele basala baerreur grave. Koloba français eza kozwa mayele te. Eza motu mosusu alobaka mpe anglais mais aillettré. Po français, anglais, soki ki portugais, tout eza yango langue. Mais mayele kaye na biki Wata aza mabe kosala français te. Parce que oyo depuis na Wenge Maison Mère Wata banzembo mone omona ba français kotaka na kati comprendre. Sikoyo ba musicien mosusu mpo awa ba français en tout cas mpena Koffi Olomide natalaki jour wana dimanche na TV na Ki 24 mpe wana mpena sila te. Koffi Olomide mpena asage ya mokolo omwaki abi biso tolingaka mutu ntango oyemba ntango oyemba français po ozwa mpe temps ya français yango ati français mpo boye obeni ole maïs. Oh putain, c'est quoi ça? Quelle notion? Les femmes. Oh, les femmes. Oh, ouais. Ferre mpe eh. Basala makambo bon tosola nanu tosola na par rapport à gestion mpo ezala médiatise bureau ne traite yango te. Yo nalobi ti biso ku tosalaka théâtre emo tokina tosalaka théâtre emo toke montage mais na montage baolandela te erreur mona se koto fo balanda na montage. So yo mo ntango oyemba siko monoko na yo ezala barati bendeni ntango yo mo oyemba monoko na yo ezala barati. Bon, je ne sais pas, faut ça barecherche monoko na yo ezala barati. Film oyo esi batala yango ya Rambo. Esilaka boye. Omoni film oyo omba tokita yo moto yango ya Rambo akomi ya Jet Li tochange kaka baacteur. Esilaka boye. En tout cas, Adebayo Nzambe Bandal, film yango mpe esilaka boye nde mpe mission ezokende yango na koshite mpe ezosila yango kaka boye. Un mot mpona baspiritas bato nyonso ya totorino ya tembe bureau na bino koloba nini mpona bango? Ouais, en tout cas mpena esalinga bien, esalinga plaisir. Babureau tout balingaka Un professeur à tous les musiciens, moto na tembe goka héritier Watanabe par rapport à gestion. En tout cas, pena président limbisanga, excusez nga vraiment pour okomela nga na WhatsApp qui a débat sur les émissions par rapport à gestion ko déborder sous te. Mais prince en tout cas pena excusez nga po naza mutema kopete na mutu. Ya nazwa wana ti père nga parler. Comment manquer père à parler, c'est qu'il faut na saka musala. Mais prince apekisi ngai na démarrer bato. Omoni émission na sali lelo ya su ya suka. Na finga na nga su bato su te. Boyateke prince atinda nga na finga bato. Ye kutu nazopekisa nga na finga bino. Bakomino bayoka te yango nga nakende ngo po omoni ngai liboso babandali. Soki bozali bokangisa ngai nakobima na nga. Nanga na yo moto otala ngai. Amaka posa compte ya na TV opasuka. Pour le gagner temps plus 243 81 31 35 175 plus 243 81 31 35 175. Napesi mbote na ngai epai ya ve na ngai kisa champagne na niveau ya poto, hein, beau garçon patron aliaka dollar na bosani te, mama Pierrette na mikili ve na ngai Cédric Ekama, Patrick Mouya Levi Pai, maître avocat Kitima, hein, par rapport à gestion Vanessa, hein, mwasi ya pembe Vanessa napesi yo mbote poso na napesi yo mpe mbote te e okoma rando Vanessa, hein, napesi yo mbote par rapport à gestion. Par rapport à gestion, tokomi na biso vraiment kochite question kaka ya suka babi ya de bapartout okenda obebisaka lobi lobi mpe toyoka te kobandi suka ofinga wata. Te nga mpe wata na ofinga wata nini wata aosola bien mpe aorespecte nga mpe aoconsidere nga so nafingi wata okangisa nga obeta nga te aopasola nga matamba na mba te mais wata osango te boyebi ke respect ezalaka réciproque. Wata akenda na nga bena biso omona 5e génération eya na misala eki wata na okabaka te nazwa ba 400 ba 500 nazwa na bilamba omoni fere na fali bakabaka te. Nayebi ndako wana bien nakoso te yo mona ya fali grand star na monde bana bango okosuwa ye. Toyebi film yango nde esukaka. Ezaka na ochange ka baacteur. Voilà, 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 débat Nzamba Bandal, tokenda nango bongo, tosekaka, mais on a retiré leçon vraiment ezaka mieux. Ya zolobela ne mingi boss na ye, Totorino ya tembe quoi. Toza wana to s'abonner massivement, to liker, to commenter na Chantal ya Nzambe TV et ozala vraiment malonga makasi. Là je dis un grand merci à Montréal, hein, Maslo Mambote, à Balobi Image, hein, waouh, voilà, à l'assistance de Christelle Ibuku. Donc on est là toujours, hein, parce que l'actualité nous oblige, et ça, toujours, hein, Monsala, je dis un grand merci à Mayende, maman sublime, elle, maman oyo adopta Samigra Amba, Mayende la sublime, hein. Je dis merci, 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 et je salue toute ma famille, sans oublier mon fils Chrismi Mavungu. Maman t'aime grave, hein, grave, grave, ma fille, je t'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Biso nyonso, totikala branché na Chantal ya Nzambe TV. Bisous, bye.